maintenant le bimite mabongo mercredi prochain ba ningana ya théâtre baza ko tambola partout bazo mon kwa bazo kipe bangote ba ki na lingala facile po et comme il voit obligé oyo il faut ko le capo ba konzi ba yiba makomeza ningini ko kamwa visa kufi le 8 mars ezaki journée na so ya fête to sepela ki ko fêter to bongama ki pe to marché et longo na boulevard. Mais tu crois que ça la monte parce que na 9h la benga biso ki ndeko na biso visa pa moi oyo baninga mingi ba yebi oyo azai ko sepelisa biso na nzela ya masano théâtre autre ko tika biso visa sala ki fièvre te visa ba bela kité mais akende ko pesa bon moyi azai ki na zemi akeyi po abota oyo ezali devoir ya moi sinyonso mais na nzela ya ko bota ezambe azai ki molimo na ye. Niye ni mwana moko atika la kite bible lobi to sepela ba bazali ko sepela to lela na ba bazali ko lela to sepela ki kasi matanga pe ezalaki ebembe pe ezalaki kor ya ndeko na biso ekobima mercredi oyo to ko lela ye na zo visa tiki mwana bebe ya 3 ans alors tozo senga na mama Olive azali mama ezala bakonzi nyonso mutu nyonso oyo ayebaki ye to oyo ayoka ye na sango azali mutu azali kosepelisa biso en tout cas tosengi sensibilité na bino bosunga po ete ndeko akundama bien libota pe ezala konsole mutu oyo asentir ke akoki kosoutenir akoki kobenga na numero oyo 99 98 920 et pas yoa pi bakoyeba kosunga libota mama o yabongisi mwana na ye na kobongisa milulu pona kolela ndeko na biso Kinshasa mboka makambo ebe.